na église musu to komaka nzamba yebisi biso to déplacer cher to landi boye pochette à pembe limu liki ya soswa mobali na libende moko boye to zui yango to tuminde place à liboso babanda ko chabiso poison et patu wana bakangiga en tout cas to banota mona bango na mabelete to kei o kangami o suki nobali soso na sali nini bona bondeli na bonde gena moni ba ange mi balé babi melinga na moni patu penza ko tele manga pe na fongoli misu tozo kende na yo na monde invisible to ke tal so mabombani tozo kende na yo na monde mosusu o baba no beta nga wana balinga melisanga ma yambule za banani babi nzamba ti ni biso komi tungisa te nde ba tomolanga bazon singa liso hôpital meni ne na monaki mwindu batelemi na porte biso peto yaka na moni na porte ba komi prison di satan na na bina sali nini eloko ni na sali vraiment ba tupe ba okeni ba to na yaki na bango bango na ba okeni na bi vraiment bozo tika ngai na sali nini ma bandeko place obo landa bien bazinga pe ba classe nga na nga ko wana na moni lisusu omona batu mususu makole zate maboko zate kamitu batu mususu osomona kalito ya mutu batu mususu osomona kaba genu batu mususu do osomona kamisu na moni lisusu ba sachet ya mbongo ba maplom ba alliance o ya mabate sali kamondai na binaba mase ba bi eh batu ba sale la nzambe na so azo sale nzambe na ukuta koto nzambe koto ekobo koto masanga koto lukuta aza pe koto na bina ba pasteur na bi ba pasteur oti ba bi eh pasteur azo sale la nzambe na kindoki na machi na ekobo na kama mabe ya wo moni aza koto na bi ah na bi te bon na bi pensa te me loko na yebi na za kanda eh na uti pe ko finga pasteur ba bi eh kaka ngo wana ti yo monte ero koti to betero mabo na so sambela na oki vwa nzambe benga mama Deborah komi tungisa te nga na koti si yo wana po yeba seke oke yebisa na mokili omoni bisiko za wana eza prison a satan bazo bis benga ngo prison de la chair prison tala basa na nzambe mama Deborah zape na basa nzambe weba kina etangu wana omone bwana oui na yeba ki na mona bangoke na moni yo na prison a satan bongo la motema na tambo la ki beglise bela na gishasa tina basango malamu tina kimbangu tina bamishoni na keno pesa bango ba message o na mona ki ba bango pe na yebsi bango ba yaminga ba serepan ezana mususu pe avant na yebsa ye na pesa message a se repentir a pesa mi beko na église mais a salari bikolebele ta kufi aza grand homme de Dieu na Lubumbashi na ye abengi mama to sololi abimisi bute ya mafuta alobi o muninga na pesa kie kusoki ate yango na munoko ate na maboko azotia batu abo batu bazo kwea soki alobi boye batu bazana pouvoir même oyo kangaki na songa liputo fo bimisa o pesa ndio ndezala zalaki na ba pouvoir ya domination yeso ka tombo loboko batu bazo kwea pasteur wana zalaki na kumiki tsa bimisa ki mulange mafuta ne wana alobitala muninga na ngamu na pesa ngabo tutumbaki ya moto Dieu est pour nous, qui sera contre nous, peuple de Dieu, shalom. Et bonjour et bonsoir. Je vous bien-aimé dans les seigneurs et bienvenue d'ailleurs dans cette émission témoignage. Biskabat Mamoun Loboko. Nanzambe ba expérimenté ma kamna moni satana. Pas de gauche, pas de droite, bata raïsou ma si abazongana. Les Nazaréens, pas la princesse de l'éternel.
Maman Tiffany, enfin Babi Temasolango, avec de preuves à l'appui, bien sûr. Je suis béni. Aujourd'hui, je suis avec notre maman, Maman Déborah. Suite Yango. Et papa Guy là-bas, là, vraiment, c'est en Afrique d'ici, au Mitounissa, Michael Baki, que Maman Tiffany, c'est la quatrième épisode. Eh bien, quatrième épisode, Yango, yo, Bissikawapi, Boyeba, Komanke, Pasteur, Soukalango, Wapi. Et aujourd'hui, je pense qu'avec l'aide du Saint-Esprit, nous allons avancer et nous allons vraiment avancer plus vite que possible avec Jésus. Donc, on a Mozindo, Poetibo, Pamboula, Maman Lauriane là-bas, là. Mais à travers ces cantiques, on est présenté bien invité à Psalm Okolalelo. Oh, déjà, vous voyez bien Maman Déborah, mais Sani Naï déjà. Yves Bolofa, Pesepsolo Yemboyo, Poète Tokotisa, Maman Déborah et puis le pasteur Mikaël, régie à vous. Ezayi pe musika mingi te. Eto koti na motuka to komi na place mo bona bifirka so ilebo o bakena ka ilebo kananga ba mushimai. Pese biso to za na frontière ya Kasai Occidental. Kama ye kaboli biso. Ngambo za bandu ngambo Kasai Occidental. To komi siko na bifirka so o bakena nzela motuka. To komi wana motuka lobi to sukiao. Nde bakitsa ki biso. Il faut que tu makolo to kende mboka na biso mbala moko batu muso mboka ba yaki ozela biso babi bazozo anga ba lexanga hôpital ndeto bano kende peto okena makolo to kuma esika moko na moni cimetière esika mo pesa cimetière ndera yepsi mama olibote anga ta na église te bozo memanga wapi est-ce que bato ba kangi zela liboso bozo mona bango babi batu basa wapi. Yo sa malade, na bite na sa maladite. Na moni peza batu ba kangize la. Me batu na sa na bango ba omo na bango te. Na bi bo teki nga deja. Na minuto bo teki nga ay. Eto kepe, nde to komi esika batu wana bazaki ba kangize la. Eto komi wana batu wana bango ba kanginga. Babito luka yo lelo kangamiti. Ah, ba kanginga bongo na kriye ka Jésus. Et pitié de moi. Elle n'a crié bon mot. Mbala moko na perdre connaissance, mis sur nga et tourner l'icolo. Elle mis se tourner l'icolo.
ba bougenga na koi penza na bambani mino ekanga mi makase bazo forcer ko fongola mino e fongwa mate nde bazongi sili so moto na mboka ba luka velo ba luka kiti ba changa ba memanga hopital nde ba yepe na velo ba tenga to bandiko kene menini na monaki e patuwa na bakangiga en tout cas to banota mona bangona mabelete to zaki na espace dona moni mabele tikali musika likolo musika me bato angu nzoto ba paquet ba kanginga bazo ketini kanga tokei okanga mi osuki lobali susu na sali nini bazo tini kangai to bimi je sais pas to koma mboka na biso il faut les ka collectivité et to so le to komi juste na collectivité kuna likolo no mona pe oyo collectivité n'est-ce pas mais na zo mona ba mai mai ebele na ba mapango maziba ba mai de temps nde e ba no kamusanga na bi place za na ba mai te mais ba mai za ndeni nde na erwana bazo beta na bazo tindikanga do na sengi mai na bi na zo kaposa mai ba kezo mai moka salite po ba pesanga na lobi no mela mayote za salite ba bi mela ka ba force ngai na boy nzoka ne na bomoto koto e na lobi posa mai voa pe bimi voa bimi posa mai ne no fomo la misote ne mama lobi ke ba meminga na ndako moko boye ba kangi ba sengi mai e ba sengi pe mai ba pesinga mai wana mai kota kite mino ka ko kanga nde to bandi ko kende er to kei bake memanga petit hôpital ba lekika direct puisque mboka na biso za hôpital amunene za wana na ba école ba mindele pe baza wana ba fongola ba hôpital eto koti nde ba meminga hôpital ba bani ko traitenga e ba traitenga isili sikoyo na tongo ba zongsinga na ndako na telemi na lamuki nde to kenaki ndako na reconnaître keke awa to za na mboka eto ke ndako na kena ndako to komi na 7e jour bazong singa na ndako na tongo na telemi pe bien nga na kati ndako batenga na na salon nga moko na telemi na bimi le banga na ke suba na zongi lisusu na ndako er na zongi na ndako na fuka mi wana na komi na 7e jour na zo lia teno me la maite nde na fuka mi na baniko sambe la nzamba batela nga na niveau mboka nzamba sunganga na zo bonde la bona bonde li na bonde gena moni ba ange mi bale ba bimelinga na moni ba tu penza ko tele manga pe na fongoli misu me ba to ba kote li kwa si ko ba tunyos ba saki li banda ba bi botika yende na zo bonde la ye wana komi mwa bien to tike calme ba onyoso li banda na tongo verba 7h na zo bonde la na moni de ange ba bimelinga na salon nga no tala ba ngo pa ko pe ba tala nga balobi to ko zwa yo nga bi to kende wapi babi to zo kende na yo na monde invisible to ke tal so mabombani to zo kende na yo na monde mosusu to zo ke tal so mabombani to zo ksa yo na bi me lobi bato bakanganga o baba no beta nga wana balinga me sanga ma ya mbule za banani babi te wana ba demo eza ba demo bakanga kiyo me awa biso nde to yo ko zwa yo nzamba ti ni biso komi tungisate malamoko na lo, na bondeli na binzambe tika volonté no esalam balamona na pambani na sema kasi e libanda bayoki ke na kwe makasi nde bayenda kuna bayemba nguna ndapo bakutinga na se fulufule bi mana munoko nde batomolanga bazong singa liso hôpital menine na monaki ba ange bazwinga to bandi kokende to bandi kokende nzela ope na mona te to landi nzela moko boyo to zo kende na nzela pe bazo lobisanga te to zo solo la pete bango nye nga pe nye na ba ange e na ba ange to zo kende ka nga pe courage wotuna teke to zo kende wapi ezate ka to zo kende kaka to zo kende nde to mona ki mboka moko na mboka wana na moni ta kwa mulai batongika batima moko kwa mulai bo ondire batima class o bana class batanga siko batima wana
ezaki na porte moko ya monene porte wana ezaki double porte ma porte eza double oyebo oyebo liboso ya porte na moni bengambe mibali mibale tala ba paquet tala ba paquet mibali yango mwindu batelemi na porte biso peto oyaka na moni na porte bakomi prison du satan Natali na bi prison ya satan siko biso peto okene moye pe na tuna te na okoka pe kotuna te tozo kende kaka eto okei na yoki ba ange balobi bo bayebisi bato wana bozwa ye bokote na prison amona makambo eza na kati bino bozwa ye bokote na prison amona makambo eza na kati mbala moko subitement basilisi france te bato wana bakanginga na bina sali nini eloko nini nasali vraiment bato mpe baokeni bato nayaki na bango bango wana baokeni nabi vraiment bozotika ngai nasali nini boye kozwa nga bien bolobaki bozoketalisanga mabombani mbala moko batie balimwe ah nde bakoti ngai na prison vraiment bandeko place oyo bolanda bien oyebi toseki eza makambo su toseki mais na place oyo naseka te ata problème ndeni omona te mama de baote ya place azoseka mpo na yo kapasi ndenge nzoto tosala yango lolendo ndenge totambola vie ya mokili me makambo ezosalama na deje mona ozoyeba ango te epesanga pasi na place oyo mpe ere na lobango mingi ere mosusu nalelaka tokoti na kati ya ndako ba ange bakei na bango ngai natikali na bademo géant tala demo moko loboko tala demo moko lokolo bambinga ata porte mikali abeta atoloki aza mbinga lokola bademo wana te mwindu otali elongi lokola mikumusu bakangi nga bakoti nga na ndako bakangi porte me nini namonaki na kati ya ndako namonaki baklase motu likolo ya motu oyo na se oyo likolo emata sale plein namoni basi namoni mibali namoni bana mike namoni mikolo namoni bato mwindo namoni bandundu namoni basoldat namoni bakonzi namoni bamaser namoni bapaster namoni baservante baprofete bato ebele batonda na sale wana e nakoti mbala moko bato oyo bazalaki na kati basepeli babeti maboko oye aye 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 kabi bato oyo bayebi nga te baoyambanga mponi bayambika na esengo bazosepela bazoyemba bazokumisa satan ngai nayoki pasi bazwi nga mpe baklasenga na ndako wana namoni lisusu omona bato mosusu makolo eza te maboko eza te ka mitu bato mosusu ozomonaka litoyi ya motu bato mosusu ozomonaka bagenu bato mosusu do ozomonaka misu namoni lisusu basache ya mbongo bamaplom baalliance oyo ya mabala namoni bakangikangi yango batie likolo ah nde epesinga mpasi na otuna nani eske bato oyo balobisa bato awa ngai notuna nani awa eza nini bato wana ere bakotisinga bayebisi bato wana ndenge aza wana ameka kosambela nzambe te nzambe na ye wana te atanga nkombo ya mokonzi na ye wana te asala priere moko te yo ndenge oza wana kosala ango te ngai mpe courage otuna teke mpo na nini navandika nye baklasenga nde navandi e bato mosusu baoya nsima na ngai mpe baoklase bango do sere moye kobouge te ngai bi awa nini nde ere moko bondireka nzambe mpe natomboli motu natali namoni bato oyo ngai nayebi ndenga na kamwe me motu oyo namoni ye na mokili ye kote oyo nini aza ndoki me oyo nayebi ye te ye kote oyo nini me oyo motu ayiba wana te akufa te mama onse auti oleka wana na ntongo apesi mpe mbote apesi biso mbote bo eza kotla ye moko nini
nde na yoki na kati nga net courage moko na tuna kanabi na tuna ta ko boma pe ba bomanga na tuni mutu mo na bi papa awa nini da ko comprendre te ba ye ko tenga kote zani abi ba ye si ote otanga ki na porte te na bi na tangu na moni prison a satan ba bi o prison ya satan oyo bato moni na bi mo kofa ba bi te bi so to kofa te na bi me kote oni Babi ba kote sa biso prison po to sala mabe. Biso to sala biso ba prisonnier à Satan. To sale la Satan mi sala. Babi ba saba ndoki. Babi ba mousou ba saba ndoki. Ba mousou ba saba ndoki te. Nete nga papa na kote prison po na melama sa. Nga na melama sa nga na zwa ka kwit. So na te ba kwit. Na bani ko finga batu na logoli bilamba na sumi na bilamba. Nde na zana prison. Mous, nabi ayo. Abi nga za lukuta. Omani makamebela loba wana kosa nanga. Mosusu, nasa nanga muhibi. Nabiye, namuna kuhiba. Abiye, nasa muhibi. Nde nasa kuhu. Nabibo kufwa. Abite to kufwa te. Tozo tango na mokili, mebiso toza na prison koteo. Moto na motazo pesa lika mudai. Nabina ba maser. Babiye, batuba sale lanzambe na. So azo sale lanzambe na ukuta. Koteo nzambe, koteo kobo, koteo masanga, koteo lukuta. Aoza pe koteo. Na bina ba pasteur. Na bi ba pasteur odi. Ba bi eh, pasteur zo sele lanza mena ki ndoki. Na maji, na ekobo, makama mabe ya wo moni aza koto. Nde ba tudiga ayo yepani. Na bi ah, na bi te. Bo na bi pensa te meluko na bi na za kanda eh. Na uti pe ko finga pasteur, ba bi e kaka ngo wanati. Yo monte ero koti to betero mabo. Na bi ah, si wo beti mabo ko pona ni, ba bi poto ziyo. Na monde na biso soto si moto asika to sepelak c'est tout bino batu bino batu bosambe la kanzam o bozlo ba no te jesus o botinda makila ma yes so bo yena kan na biso za fetit o moni ana minuto lisi fera za na feti munen pa resirio me kuna na disi yo yesu azande ni ah babia akoni mala mawati biso to si ama bien net yo a partir le roko mi prophète na biso to ko ba no peso ba message o pesak O eza lukuta. Nabi ya solo. Bo sambe laka. Babi, ah, to sambe la nani. Biso to sambe la te. Biso to sambe la nabi sote. Nabi ya bo so na lingina sambe. Nabi ya, so sambe li ba obo moti. Yo za mututo ba obo mayo. Na yo ki pasi makasi. Nde na bani ko ete tse de na se amotema. Nabi nzambe. Pone no tenga na plaso. Plaso ya pasi na sali nini. Oko kiko li misanga te. E na zo sambe la na yo ki vwa nzambe benga. Mama Deborah. Komi tungi sa te. Nga na koti si yo wana po yeba se. Kyo ke yebisa na mokili. Omoni bisiko za wana. Eza prison satan. Bazo bis benga ngo prison de la chair. Prison nzoto. Na bis ngo prison nzoto anwe zani. Abi prison nzoto eza prison oy. Oyo nzoto na yo sala mabe, sala ba karatera mabe. O sala kama kama mabe. Soza lolendo, soza muhibi, soza kotonga, soza songi songi, o mela masanga. Ozo sale kobo, ozo sala mabe, o kenda banganga. O kota prison. Mama Deborah, yebi sa na eglise. Etre pasteur, etre prophète, etre ma sœur, etre pape. Ce n'est pas dit que tu es né de nouveau. Ça va te belle baza basal lanza mais tala baza na prison tala basal lanza mama de baza na basal lanza mwe ba kina tangwana o mona bana oui na ye ba ki meno tanga komote mena ke no mona bango baza me ba kuna dis eh na mona bango ke na moni yo na prison satan bongo la motema na tambo la ki de église bela na kishasa tina basango malamu tina kimbangu tina ba missioni na ke no pesa bango ba message o na mona ki Mais on entend la combattre. Parce que ça secret dans la bango Erno le bape wana soja za na mikwazo ye ba ke makamazo lo basolo. Oui, non, il savait qu'on qui pas na monde na prison satan. Eh, na monde on a prison satan na pardon comme on a mabété. Bongo la moté. Ba yamba ki bien. Ba yamba nga bien. Place nyoso na bano kota ba yamba nga ba yamba nga. Ba yamba nga bien, oui. Nana ba yamba nga bandi mape ba musu ba fuka mano sambe la bango. Même na Lubumbashi, na mona ba grand homme de Dieu belé na yepsi bango. Ndende zamba yepsinga bazo otoke lumbashibwe na kenelo bumashi na premier tour na keki sangani
na Lubumbashi na Kenya na 2000 ans toi na yebsa bango pe na yebsi bango ba yaminga ba se repentir ezana mususu pe avant na yebsa ye na pese message à se repentir à pese mi beko na église mais à salari bikolebele te akufi aza grand homme de Dieu na Lubumbashi nga mtu na Kenya pese message nzamba za monene. Et bien, dans ton capé, témoignage caca, il y a témoignage, ok. Non, il y a ma kiti, il y a ma messa. Ah, Atania ou Kondoko, na mon ayo, na chayo na mwamba, na minito na kata, bena katika, ta sage à vous. Oui, allo, est-ce que tu es Boni. Et l'autre côté, il y a un peu de temps à travailler, tes micros. Donc, dès que tu as un peu de temps, tu galères à niveau zéro. Tout ça là, boy. Moi, je suis un vraiment mingité. Mais je suis un peu de temps, je suis un peu de Nazareta. Nazareta, c'est du sérieux! Oh! Maman, comment est-ce que tu as fait ça? Tu as fait ça pour partir à Porto, tu as fait ça pour toi. Je suis un peu de Scotty. Agence, moi, il faut que je sois un Nazareta. Na kufie! Agence, les sous-sous! Je suis un peu de temps. Hey, maman Nazareth, Nzamba Pambola, ya ba kisi mikole bele, awa na sena mokili. Et bongo awa tuzawa, poto ye ba adresa awa. La boutique Nazareth a été ici à Kouboungate, Toza Sir, avenue Monkoto numéro 1, direction Elengesa. Face à face na église catholique Saint-Vincent. Ah, direction Elengesa, Monkoto numéro 1, à face à l'église catholique Saint-Vincent. Ah, Saint-Vincent, l'école. Déjà, vous en avez un, on a trois numéros pour Paris, vous en avez un numéro pour la Suisse, vous en avez un numéro pour la Suède. Ah! Non. Nazareta! Vous allez la combo ici. Julia! N'a la kangisa qui a foufou. Eh, Yamode, vous m'avez dit qu'on a foufou. Oui, pour la Nazareta, dans le système en bimbi, dans le bon chingon. Bon, ok. Vous allez si bien. Ça, c'est du sérieux. Oui, quand on a dit maman Zolo Bawana, Naba, homme de Dieu, et Zana Moussoupe Nanzela, c'est l'emba au côté, il y a prison, il y a Makal. Oui. Il y a un yoka qui message, il y a un état pour maman Koumi. Nasi ma témoignage d'église, il y a un maman, tu sololi abimi si bouteille à ma fouta. Alobi o muninga na pesa kiye kusoki atse yango na munoko atse na maboko azotia batu abo batu bazokwea soki alobi boye batu bazana pouvoir même oyo kangaki na songa liputo fobi misa o pesa ndio ndeza laki na ba pouvoir ya domination yeso ka tombolo loboko batu bazokwea pasteur wana zalaki na kumikitsa bimisaki mulange mafuta ne wana alobitala muninga na ngamba pesa nga boye tutumbaki omo to bondela ke penzambe donc ba preveza ebele la bisige ebele na eglise musuto komaka nzamba ebisibiso to déplacer cher place pasteur à terre, basala qui trois pasteurs. Titulaire, ceux qui ba mita, ceux qui ont besoin de kendara, y a tika la wana. Tant que tu déplaces cher, na kati to moni libulu. To landi boye pochette à pembe, li ki a soso a mobali, na libende mo boye. To zui ango to tumine place à liboso babanda ko tcha biso poison. Na esika wa. Deux ans la babisi ke belé to koutana ba réalité. Mazora poison. Oui. Voilà, tozo koba, wana ezasko continuité à témoignage. OK. Mokoma, excusez, tokoma esikana, ngai mama obiana si caméra. La komba bato na nyos, ba liste tout na ozwa. Mais non, pisa binete. Mama tokoba. Yango wana
Nzamba yebsinga yebsa basala nzamba zo makama nzamba serie talande bazana prison omoni tala basango na prison tala ba master na prison tala ba servant de Dieu ba prophète ba prophétesse tala ba évangéliste talande bazana prison tala ba chantre na moni bango na ba chantre na biso kongo oui na ba chantre belé na mona ba ona prison tamba zbandor ini na tana ba demi oui bazangi na prison na prison ok na kutana ba na moni bango pesa na boloko bazo yemba kote me bazana prison a satan na bi méchant ata maman ko pardon ko na ko lobate puisque nga na lobaki mais oyo na prison nini abi ah nga na pona ye moyembi nga na poni ye moyembi mais akezwa bilongo mso ate na kati ya mwasi na mona basi na mibali basi na mibali oui na prison na prison na prison a satan na mona bango bazaki ebele na moni pe ba païen na moni pe ba tebele ba sal imagine sal on dirait bâtiment de l'école mais ba divisé en côté et kenda ka couloir ramulai ba tu plein na kati ba bitala mindele tala la télé amade tala tala ba tu bazo sala bo homosexualité ba tu lesbienne tala ba tu ba kola tala bazie omoni ne bazana na prison ba bi bazana na prison nga bi bon na moni lisu biloko musu na mona ba lisu ngalo mwa ba dossier na moni makola batu ensa nini abi omoni satan so akangi yo na prison ako bwa ke lo malade era za prisonnier satan ako bwa ke lo malade era bwa ke lo malade par exemple bwa ke lo rhumatisme azi makolo na tie na prison kote omela kisi na ndenge nyoso makole si la te ntoka ndo za na prison makole kota prison omoni biso ako bwa ke lo malade ya misu omeli ki sotie ki sa misu na ndenge nyoso la tata linette misu si la te mais nzoko ne misu ne za na prison so ki ka ko prier to réclamer misu na yo ezonga jamais okopi kapete tala moto tala ba alliance mabala ya bato abi omoni mwasi nyoso a moins que nzambe atia mwasi wana unique a palate mwasi ye moko azwi vocation ndemba maser bazwa vocation za mabete eza na bible na mokana 1 Corinthiens 8 soki mwana mwasi alobi ke ao bala te obe mwana mobali obi ao bala te eza mabete mezo koma mabe ere bazozwa bakisi ere olapi ke ngai na kozala maser na kobala na nga te ere obandi kosali lisuki ndumba koyiba mobali na kote ekomi peshe wana okoti prison onga bato naza sango na kobala te meyo na kote na bana basi obomana oza na prison mais soki ozo respecte mosali ya nzambe ozo respecte na boyi kobala mpo na kolo na kobala te naza paul na kobala na nga te napesi exemple ya noiri o andimaki ya kufa mpo na jésus mais wana eza lisumu te nzambe akojuge na ndenge na yo nzambe akotelaki ya noiri oui nzambe akotelaki ya noiri ebongo moto azokufa boyi ata bino moko moto azokufa moto oyo aboyi ke na kosala ekobo te mpo na lokumu ya yesu ndenge nawutaki ndako na biso nga nawuti ndako na biso mpo nakoma maser nasambela jésus krist mais ndenge bolobi ke tosala ekobo yo général ya basoda na boyi toboma yo ebo moto abongaki elifelo vraiment ata bino moko toanalize yango ata na bomoto toanalize enini na katolike bato bakelola baza te na katolike bato alola baza pasteur Marcelo quand otangi alobaki catholique ezali salle d'attente puis si quand bato bazozela lifelo bon wana vision na ye wana vision na ye tokota vision na ye mais na ye bin et tokota basema sur apocalypse soki tokoti nzambe permettre un jour toteya les sept églises okomona nzambe azo condamner nzambe azo fortifier nzambe azoloba ke quelques-uns même l'église à Laodice a lobi eza na bato mosusu na kati ya église wana nano basalira bilama na bango te ebongo bato abongo nzambe azwa bango te ça va tokoba wana makambo toloba pre na koloba avant te sino owela koteya yango mpese bato ebele bazala er na lance boye abimisi yango ke vision na ye koteya yango te zela ti mokonda koexplike mokanda apocalypse oyoka ango ndenge bozotatone révélation nzambe apesi nga okay. Après témoignage au côté apocalypse. OK. Si koyo balobi bobo talande bazwa bino.
bazo tia bino maladi so atio na mokongo ayibi mokongo nayo na mona matrice abasi na biba matrice oni o diable so longoli matrice nayo aye ko tia koto ba trompe nayo o robota te atoke na baminka na bisiko to sala nini abi o moni so za na prison ezali effort nayo na no personnel na prison oyo na koti ezali yo moko na no za na volonté que na obongo la motema oza na volonté que na otika mabe oza na volonté que na royamba Yesu comme seigneur et sauveur na minute wana nzambe aoya ko bimisa yo mais soki otie volonté te attendre ngi no otika la kana na prison en chair na lobi bato baza na prison so ba kufi ba okay wapi badi so ba bongoli mitema te baza comme ba kufa na no te baza en vie baza na grâce un jour so ba bongoli mitema bimi na prison à quel est l'eau à bongoli motema comme moi nanza mais so la tikalika incrédé à ligi ko bongo la motema te na minute a kufi ya na prison direct ni felo na course a kota la simate a ko keneli fe mais prisonnier o ya zo zo pense ndo lobi wana ke na sambe la tanzambe na intercédé nzamba ko yo kelo mawa do erosa na prison malgré kangama na masanga malgré kangama na moyibi malgré kangama na kikuluna ezamba kuluna ebele o ba se repentir surtout na église ya sebeko na kindele ya pasteur na bosani koma pasteur wa so yeliga na kotanga ba kuluna ebele ba bongole mite makala parti o ba lobi est-ce que nzambe pe yebi biso na bika erosa vivant nzamba yebi yo soki o lobi ke na tiki kikuluna nzambe a ko délivré yo a bimisi yo na prison so lobi ke na tiki magie nzambe a ko délivré et puis nzambe yebi singa secret moko mama de bora bato baza na ba magie o bazo loba ke sata pesi bango lukuta sata za pauvre aza le lo kote to lamba ho pe liboso nde ni na za pauvre biloko azwa kaza biso bana nzambe amona na no yo na étoile era yebi ko zo za na étoile a yibi étoile na yo era yibi étoile na yo ko mo kala ja 10 alobi mission na ye aye ko yiba aye ko détruire pa aye ko boma si ko era ko yibi étoile na yo era zo souffrir ok si ko ko mo na ye era zo ke mo na ba marabu ale bazui ka ke étoile na yo wana ba yibaki ba fo wo le porte na yo ozo mbo mais ozo kanta bango de ba pesi ezan bango te baza ba pauvre malheureux baza ba pauvre pona ni boza ebele na famille ezan ba mususu kutu ba kota ba loso wana zo ambo mute pona zan de toile bien te mutu nyoso oyo oyo ozo mona ka ke na sata sata pangolie azan deja na toile nzambe si ko so ye na nzambe na biloko no wana oye par exemple na mama Stéphanie o lobi tala ki ndoki na ngai yango bondela nga nzambe mbongo na ngai bonga te ndako na ngai koya te mote mutuka na ngai kufa te soki ba bondeli nzambe eloko no moko ebonga te oza na biloko no pisa zaka ya yo saka sala o je oza ba je moko ba sala bo saka za na eloko te za biloko na yo soki lukuta tuna lisu na beglise okota wana o ba pesa bino ba mbongo et ça mutu sa sala même 50 ans azana mbongo te mais azo bondela pona ni azana étoile te tuna bango tuna la taba ba pasteur na bino wana mipanzi ba tuwana so ba nani o ba pesa bino ba oyebisa bino makamazo lo beza solo pesa na ki quit magicien moko abimi a lobi na se repentir mama o azo lo ba véritable makamo et ça bongo et ça lo kutate biloko no oyebisa yo bango moko ba yebi on a sa mitema wana ndeno lo bondela nzambe nde na banaye ko intercede na se a motema er na zo ko intercede maleme malene na se a motema nde voa na nga ebimi makasi er voa ebimi makasi bien aimé omoni ba priere tosalaka er tobondela so balobi bondela yo olingi te okangi munoko balobi bondela ana kobondela ke nzambe ayebisi ya motema na nga nzambe ayebisi ya motema na okanga au nom de Jésus, oh, y'a bébé sa misala Satan. Ok. Er na zo bonde la na prison. Ba tous ba biye yo yo kakate. Ba pege sa ko bonde la. Yo ye. Mbala moko na monda Satan kuna. Satan beta ba kilbit. Satan sans dire que ezan o tumoro na prison. Azo bonde la. Azo tanga koma Jésus bo ke kangela nga ye.
nde ba demo ba yaki lisusu ba tuni nani oyo azo bondela o atangi komwa mutu wana ba tanga komo nete ka komwa mutu na bango wana ba bika se mutu bo wicho kotsat yet nde ba kaliga ba bi yo osa te tala ki teti na watin biso to yo kauza ka teti ya wonza ba wali nyayo eske yesu na yo wali nyayo so ye na ba ange na yao obana monete oye na bangote bango ba livre yo e pa na biso poza ma pe oza teti oza munoko oza impoli oza kanda ofinga ba pasteur ba zuyo ba kabeli biso ba bibo zo ye bote na prison yo za zoba ole o dore satan yo zo lo baka jésus jésus alinga yo est-ce que so ka linga yo akoti ka yo kotanga komo wana te oyoki son meki kotanga kwa to oboma yo nga na vani zamba bengika na yoki lisusu yesu abenga mama de boa ko bange loko moko te makamu wane za temwanyashu o temwanyango mukili mubima bako landango na itulize nde nzoto na yo ko mitungisa te ko banga bango te na prison ya satan soki okoti prison sale fora ko bondela po bima batele ma place mon côté bondela nga na lobi bon ba lobi ke bato ba kufate bazana bomoi bo soki na zana bomoi na koye bandenge nini kende na zabo na za prisonnier satan abi oui on posait question à mayele o koye ba ke na za prison à satan o remarquer na kati no bondela te moi prière au sala mukuse prière ba ko pesa 30 minutes yo déjà na 2 minutes au katana wana prisonnier à Satan. On peut remarquer na era louange au bina bien au yemba bien mais na prédication lali. Et ça Satan zo yebso lala ko yo kamate ya wana te lala na yo. Lala ko batu nyonso ba lala kana era prédication aux prisonniers ya Satan. Comment c'est possible na uti ko louer Nzambe? Comment c'est possible na bina la Nzambe? Mais elle na zo yo ka parole, la prophétie par excellent ganalala ezabili mo mabe yaya luka nzambe a parti a lelo ko lala pongi na eglise te so lalaka luka tuna nzambe ke na koti prison sur ni nzambe oyeb so ke zalo kute koti o prison eza masage koti o prison ere ozwa decision botika wana obini alobi lisusu okoyeba ke naza na prison a satan obanolota kaba ndoto a mabe ndoto na yo kaza na se amani ndoto na yo oliaka misuni na butu ndoto na yo aba mari de nuit ndena zalaki imagine bazo longola ngana ba kaleson ni bale bazo ya so combien ngata na bimina tongo na zamu takala tala prisonnier ya satan erba meninda nganga ngape mbangu na ke ozo pema mulangi ya mai pona sokola na 0h prisonnier ya satan kofinga ba pasteur prisonnier nga munoko nazalaki toto swana na yoko nga oyebi lelo epesa nga paso muto oso nzanga na bi bayebi nga mukye a nzambe nzama buka mama de bora nini nga zake soto swana na mama so na remarque dominenga ale na kose lolika nga kose lolika na bi ta moto mokoloko na mona na matiti na bana mibali yope mutu na minute wana okoso na toko nga na fule ndai ale na fule yo tika yo fule nga na fule yo tika ko lela kuna na zana ngate tala ni fo ya prison e na zaki kokose la batu makambo ne njoka ne na zaki prisonnier de Dieu de diable plutôt na zaki na prison a satan malgré nza ma swazira kinga na kosa lo lendo te batu ebele na zamo po na mi ozamo po na obima na masa ozamo po na mi obima na lukuta nga ba pesa nga komo na maternité na botani lelo prophétie bimi na sango ke komone tina ke prophétie bimi ke komone kiatona tuna bato apa ko ko kiatona lingel obani bikamo do mwana bikamo pe na koli kaka na bikamo bikamo eza bele na mona soto bani ko lobango landa kemanyaje ta eza e bele nga na kutana boy soki na yesu ke na kutana na jésus visible boy na mai jésus a tele minga na mona yepe ondi mango pete mais po mwa bikamo mais tala bikamo ango na lukuta na moyibi na songi songi
Nzamba tuninga kekso. Nabi si wana suma wwe kota erni. Nzamba lobi tala mokolo botama. Abi mama Deborah. Oyebi ke li se fer azake ange likolo. Nabi oui, azake ange. Abi comment li se fer wane za komo ne penza on zamba pesa ye. Ange li se fer. Lokola ange Gabriel. Lokola ba ange Toske. Lokola ba ange mousou wana. Ange Toske. Toskei. Bazad, ba ange bazad, des milliards de milliards. Ba ange de l'éternel, Jorceline, ba ange de l'éternel. Sauve so benga Jorceline, ko benga ange Jorceline te. Parce que na diable pe ange Jorceline aza. Yo ko benga ange de l'éternel, Jorceline. Ange de l'éternel, Jacqueline. So benga ange Jacqueline. Wane komi ya démon. Oso comprendre. Ba ange bazad, belé. Ba ange de guerre. Ba ange à prophétie, ba ange à prédication, ba ange à louange, ba ange à adoration, ba zali et belé ba milliards de milliards. Bon ba ange ba zana nou. Bon nga na keno monanga. To koma li boson de na kota na groupe ya ba ange wana. Na ya ba kiti na ba mesa. Ah! Atanya u kondoko. Na mona yo. Na chayo na mwamba. La minute on a 4 à Bena Katika, tu as 5 à vous. Oui, allô, Escoti, bonjour. Boni. Et l'autre côté, et puis qu'il y a mon bureau, on a travaillé tes micros. Donc, dès que tu as une galère à niveau 0. Tout ça, là, oui. Moi, je suis un bon vraiment mingité. Mais, je suis un bon moment, je suis un bon moment, je suis un bon moment, Nazareta. Sarita, c'est du sérieux! Oh. Maman, comment des bons dans Youth, pèse à foutre mon coup à partir à Porto Bisoto et à ton jubilo. La bengue à Scotty. Agence moi, il faut m'amener comme mon Nazareth. N'a confié. Agence les sous-sous. N'a pas ça sous mon long coup. Maman Nazareth, Nzamba Pambola, ya ba kisi mikole bele awa na sena mokili. Et bongo awa tozawa, poto yeba adresa awa. La boutique Nazareth a été inscrite au Bungate, toza sur avenue Monkoto numéro 1, direction Elengesa. Face à face na église catholique Saint-Vincent. Ah, direction Elengesa, Monkoto numéro 1, à face à l'église catholique Ça, vous en avez un mot. On a trois numéros pour Paris, vous en avez un numéro pour la Suisse, vous en avez un numéro pour la Suède. Ah! Non. Nazareta! Vous allez la combo ici. Julia! N'a la kangisa qui a foufou. Eh, Yamode, vous m'avez dit qu'on a foufou. Oui! Pour la Nazareta! Dans le système en bimbi, dans mon chingon. Bon, ok. Vous allez si bien. Ça, c'est du sérieux. Aza mwana motote, bo ako sangai. Abongwa ni pete, bo awangata. Zambé à l'une à Nazareth,
kosangai.